Nzambi. Tusalie salukia Nzambi mukeleka. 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 Tusalie salukia Nzambi mukeleka. Enza ya vimba mbangi kwa fuluzwa. Tusalie salukia Nzambi mukeleka. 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 Tusalie salukia Nzambi mukeleka. Enza ya vimba mbangi kwa fuluzwa. Nzeye kwa mende umvangwa wena boso mono nze ade. Nzeye kwa mende umvangwa wena boso mono. Akizeye fulu usinga kwenda. Nzeye kwa mende umvangwa wena boso mono. Ngatuzeye fulu tusinga kwenda. Tusadile salukia Nzambi mukeleka. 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 Tusadile salukia Nzambi mukeleka. Enza ya vimba mbangi twavuluzwa. Tusadile salukia Nzambi mukeleka. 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 Tusadile salukia Nzambi mukeleka. Enza ya vimba mbangi twavuluzwa. Na kombo na bino basantu abule tata Nzambe kolo Yesu papa Simon Kimbangu toye liboso na bino kosenga bolimbisi. Papa toloba nini liboso na bino biso bato ya mabe basumuki. Nzambe limbisa biso papa Simon Kimbangu kiangani. Nzambe na biso kobanda tobandaki mokolo ya lenzi kino tokomi susu mokolo ya lelo ya yenga semaine na biso mobimba tosali mai oyo esepelisi yo te na ntina ya koyoka komona kosala oyo ezali dini te liboso na miso na yo. Nzambe na biso papa Simon Kimbangu yango biso bana na yo na mokolo ya lelo oyo ezali mokolo ya koya liboso na miso na yo na ntina ya koya kosenga bolimbisi na masumu na biso. Papa biso bana na yo tomati na ngomba na yo. Papa toye liboso na yo kopa kolimbisa biso iyambo na fongola bebo na ngai liboso na miso na yo. Limbisa ngai na mwasi ya masumu na kosaka maisepesaka yo te. Limbisa biso nyonso kati na esika oyo iya solo papa toye na ntina mosusu te na ntina ete elobaki ete mokolo yenga bomataka na ngomba na ngai na ntina kosala misala na ngai mpe kokumisa kombo na ngai Nzambe na bino. Papa biso bana na otomati kanisela biso moko na moko na esika oyo. Ebandeli ya programme na biso papa Simon Kimbangu tobengi ozala na biso oyo koleka kati na esika oyo. Papa eleka na kimia ezala mabongisi na yo Nzambe na biso oyo yo osili kobongisela biso iya malamu. Tobeleli bino basantu bokita bozala na biso elongo. Iya motuya oyo kobima awa papa Simon Kimbangu ezala nde bino bopesi yango. Papa nyonso ya mabe bwaka yango ezala mosika na biso. Tobeleli kaka présence na bino basantu bozala na biso elongo. Kimia tosengi kobanda sikoyo kino tokokende kosilisa programme na biso. Tobeleli bino basantu tobeleli présence na bino. Papa tosengi kimia na bino na mama Motei oyo akobimisa na monoko na ye. Iyo nde Nzambe pesa ya kitoko oyo kobetisa bana mabakute kasi kobakisa implice na bavi ya bana na yo. Tobeli bino basantu bozala na biso elongo kobanda lelo kino lobi kino lobiko na lobiko na bolingo na bino basantu na kombo ya Tata Mwana mpe Molimo Santu tosenga maso. Amen. Psaume chapitre 112 verset 1 à 4. Psaume chapitre 112 verset 1 à 4.
otanga ezali boye. Alléluia. Esengo ezali na moto oyo akobangaka Yawe, oyo akosepelaka na mibeko na ye mingi. Bana na ye bakozala na nguya kati na mokili. Libota na bosembwi ekozala na esengo. Ndako na ye ekozala na mosolo pe na biloko. Boyengebene na ye ekowumela seko na seko. Paul ekobima kati na mobili. Yawe ajali boboto atondi na mawa pe ajali sembo. Toleki na première partie ya nzembo na biso. Ibangu biso de biso tokotambwisa mokimyoyo na lolenge ya sika ya kimbangu mibeko bolingo pe misala yango ndakisa ya bandimi biso tokotambwisa mokimyoyo na lolenge ya sika ya kimbangu mibeko bolingo pe misala yango ndakisa ya bandimi bandimi bangai bomi batela bomi petola poela kaelongana bandimi bangai bomi batela bomi petola poela kaelongana ekolikate ekosalema bandimi banga bomi lengele ekolikate ekosalema bandimi banga bomi lengele bolingana boyokana bolandandakisa ya kimbangu bolingana boyokana tolandandakisa ya kimbangu. Exode chapitre 20, verset 1 à 17. Na komba tata pe ya mwana pe elimo mosantu. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso ete ngai nazali Yawe Nzambe na yo oyo abimisaki yo na mokili na Egypte na ndako na bowumbu. Okozala na banzambe mosusu liboso na ngai te. Okosala ekeko mpo na yo te soko elilingi na eloko na lola na likolo te na mokili na se te to na mai na se na mokili te. Okokumbamela yango te to okosalela yango te. Po ete ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe na zuwa nakobatela pe nakokitisa mabe na batata likolo na bana kino libota na misato pe na minei na ba oyo bakoyinaka ngai nde nakomonisa boboto na bato koto na nkoto na ba oyo bakolingaka ngai pe bakotosaka mibeko na ngai. Okotanga kombo na Yawe Nzambe na yo pamba te po ete Yawe akolongisa te oyo atangi kombo na ye pamba. Kanisa mokolo na sabata ete obulisa yango. Okosala mosala mikolo motoba pe okosilisa mosala na yo nyonso. Nde mokolo na sambo ezali sabata epai ya Yawe Nzambe na yo. Na mokolo yango okosala mosala soko moke te yo pe te mwana mobali na yo te pe mwana mwasi na yo te pe mowumbu mobali na yo te pe mowumbu mwasi na yo te pe bibwele na yo te pe mopaya na lopango na yo te po ete mikolo motoba Yawe ajalisaki likolo pe mokili pe mai monene pe biloko iso kati na yango pe apemaki mokolo masamba. Yango wana Yawe Nzambe apambolaki sabata pe abukisaki yango. Kumisa tata na yo pe mama na yo po ete mikolo na yo mijala mingi na mokili oyo Yawe Nzambe na yo apesi yo. Okoboma te, okosala ekobo te, okoyiba te, okoloba matatoli na lokuta na ntina ya mozaleli na yo te, okolula ndako na mozaleli na yo te, okolula mwasi na mozaleli na yo te, soko mowumbu mobali na yo te, soko mowumbu mwasi na yo te,
soki ngombe mobali na ye te, soko punda na ye te, soko eloko nini ezali na mojaleli na yo te. Eleki bongo na deuxième partie na biso ya banzela. Atana koningisa soso de soso latango yo. Satana koningisa simba kondimana yo. Wete olonga etumbo yo. Soso latango yo. Satana koningisa simba kondimana yo. Wete olonga etumbo yo. Mwana yoka mwana yoka mingongo mibale bondela ososola mongongo ya lobiko. Mwana yoka mwana yoka mingongo mibale mibale bondela ososola mongongo ya lobiko. Longwana moli sosola molimi kimbangu molimo ya solo alengiyo. Mwana yoka mwana yoka mingongo mibale mibale bondela sosola mongongo ya lobiko. Zui mokanda moko te awa kasi toyebi ete biso nyonso toza awa tozali na baproblème, tozali na bapasi na bafamille na mabuta na biso. Et surtout na bapays na biso esika touta toyebi ete ntango nyonso na Congo RDC kimia ekozalaka te. Toyebi ete libondeli nyonso ezalaka na ntina oyo ezali tokomi na ngonga na biso ya libondeli ya pasi oyo tata Nzambe ayokelaka biso mawa. Biso na biso toza katikati na esika oyo mpe tokomemana na mabondeli. Tosengi na mama Fatima aleka liboso, tosengi na papa Paulo aleka liboso, tosengi lisusu na mama Judith aleka liboso. Kuiringi na kutuko yesambu kya metambula. Oremos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, Pai Simão que vão Kangani. Papá, muito obrigado por nos cuidar durante a semana, papá. Pecadores somos perante a sua face, papá. Papá Simão que vão Kangani. Nos cuidar durante a noite, chegamos a esta hora, papá. Estamos aqui joelhados a pedir o perdão, aquilo que não cometemos dia após dia, hora após dia, papá. Papá Simão que vão Kangani. Ajuda todas as famílias que nós deixamos distante, papá, para que o vento que sopra seja medicamentos para eles, papá. Outros países que não se encontram paz, papá, para que você venha conseguir dar paz nos nossos países, papá. São graças que eu te pedi, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Zambi wazetu sambanga amado sonyelendo kwawa twanza wabaluluka. Tata Nzambe kolo Yesu papa Simon Kimbangu molimo mosantu. Nzambe na biso papa toye lisusu liboso na bino kozongisa merci. Pambate papa bobateli biso kobanda semaine mobimba
bokomisi biso lisusu na mokolo ya lelo mokolo tokomataka na ngomba na bino na ntina koya kosanzola monene na bino banzambe basantu iya solo nzambe na biso papa molimo santu tolakisi yo mokili na biso te papa yo oyebi mpaso ezali koleka kati na mokili na biso kimia ezali te nzambe na biso bakongo misato kongo Angola kongo Kinshasa kongo Brazzaville papa bamboko misato kimia ezali te nzambe na biso pesa kimia papa yo oyebaki ete soki bamboka oyo misato kimia ezali te mokili mpe kozala na kimia te nzambe na biso tosengi na yo pesela biso kimia na bamboka oyo pesa kimia na kongo Brazza kongo Angola kongo Kinshasa kimia na yo na monde entier papa kimia ezali te Afrique Amérique Asie Océanie papa kimia ezali te pasi ekoti mokili mobimba bana na nyonso bazali kolela kaka eloko moko pasi nzambe na biso soki tokimia epai na yo te tokokende susu epai ya nani toza na biso na banzambe mosusu te toyebi na biso banzela mosusu te obele epai na yo nzambe na biso papa Simoki Mbangu Kiangani molimo santu kotika biso te bana na yo papa moko na moko tomati kati na esika oyo oyebi ba problème na biso nzambe na biso tolakisi yo bavi na biso te kasi yo moko nde tokelaki biso yo oyebi biso koleka biso moko oyebi biso kobanda na songi ya linzaka kino na songi ya suki na suka ya suki ya moto papa na biso nzambe na biso tosengi epai na yo pesa kimia papa bongisa esika oyo tozali kozwa solution te na ba problème na biso nzambe na biso soki opesi solution te nani mosusu papa toza na biso na nzambe mosusu te tokokima yo nde ekimelo na biso yo ebomba melo na biso papa Simoki Mbangu Kiangani toye kolela kaka epai na yo yo moko olobaki ete boyiya na mikumba na bino nyonso epai na ngai nzambe na bino ndenga na komemela bino yango papa yango biso bana oyo tokimi kaka epai na yo tokokimela kaka epai na yo yo ozali nyonso mpona bavi na biso papa Simoki Mbangu yoka mawa kotala mabunga na biso te limbisa masumu na biso pamba te toza bana na se na ntango yo moko olapaki ndai olobi ete okotika biso te okozala na biso nzambe na biso bana na yo tozali kolela kaka epai na yo pamba te biso mpe toza na biso na ekimelo mosusu te yoka kolela na biso kota likambo na biso silisa baproblème na biso pesa solution silisa pasi oyo etelemi mokili mobimba nzambe soki epai na yo te nani mosusu tala na ntango oyo biso bana toza kati na esika oyo kasi misusu baza na bambeto pito misusu baza na baboloko misusu mpe bana bakati na bandako ata moyen ya kokende hôpital yango ezali te mbongo ezali te papa Simoki Mbangu yo olobi nini mpona bana na yo wana yo nde oza nzambe okopesaka solution mpe okopesaka kimia okopesaka traitement ya molimo na bana oyo bazali na bapasi ya maladi ya nzoto ekangami bango papa leka na baboloko ozala molobeli na kimia na bao bakangami likambo basi kozanga koyebela ntina na ntango oyo papa mingi bazali kokatisa bazamba ya minene bangomba bamai papa Simoki Mbangu nyonso wana mokili mobimba bazali bana na yo na bao bayebi yo bao bayebi yo te papa Simoki Mbangu yokela bango mawa yebana kopesa bango kimia yebana kobatela bango na esika nyonso bango bazwami papa tokolela kaka epai na yo po ete yo nde moto okopesaka solution yo moto okopesaka kimia yo nde moto okopesaka lipiki nzambe na biso tobeleli yo tosengi kimia na yo monde entier tosengi kimia na yo na banzoto mpe milimo na biso ezala biso batomati kati na ngomba na oyo ya bule toza na biso na nzoto ya malamu te ntango nyonso nzoto ezali komitungisama na bapasi ya ndenge na ndenge leka na ntina na kopesa biso mpe batraitement na oyo ya molimo mpe bakisi ya molimo oyo te tozwa kimia na banzoto na biso papa Simoki Mbangu oyebi biso koleka biso moko toloba nini tolakisa yo nini nzambe losi kozanga koyeba papa molimo santo iya solo bundela biso longisa biso na etumba nyonso tozali nango na se na ntango tobeleli yo susu na ngonga oyo iya solo toli kobanga programme na biso leka na ntina na kopesa kimia leka na ntina na kopesa solution na baproblème ezali kozwa solution te leka na ntina na kosalela biso bana na yo ya mikamwa o mokili ekotonda monene na yo nzambe na biso ya solo totonzi yo mpe tokumisi yo po ete ozanga malamu na bino na biso zwa lokumu papa molimo santu tosengi ete bandele ya programme na biso kino suka ozala na biso elongo nyonso ekoleka kati na esika oyo ezala mabongisi na bino basantu na kombo ya tata mwana mpe molimo santu tosengelaka maso
Tandodokolo kumfungira makasiko kadi pasiti wokele mumwelame kana kutu ya kola masumu kwande yese mtambula pasi yake mbamula kwenzo tata dodokolo kumfungira makasiko kadi pasiti wokele mumwelame kana kutu ya bola masumu kwande yese mtambula pasi yake mbamuya kwenzo kwange melina pasi ya dunga mwamuza uloloka mumasumu wane maibolanga mwamuza ngizidi kivutula kwangeza byagenda tatado utambula ngizidi kivutula kwangeza byagenda tatado utambula. Nakumbwa tata mwana ape tata muhimu sana. Tata nzambu kuna na zulu. Tata inga betu papa katula yao masuma betu zimbakana yao. Humu Yesu kuna na zulu. Papa kanisina betu papa kanisa pasiri mulani kunusu samu na betu bana betu kukakinya. Papa pasa ngea ndio mwana kasamu na betu kuzimbakana yao vile pesa betu kinya pesa betu mzima mbote. Papa simuki mbangu kanisa pepa sinde mwana samu na bana ngea. Granta de prison papa samu na betu kubana na china betu yao. Papa ndini kwa maka samu na betu budu ya betu wanda batu. Papa pasi ndio mwana ya pamba betu pesa mzima mbote na bana ngea. Kanisi na bana ngea kanisi na badwana ngea. Kanisi na peba kwenye wako ngo papa ina nge kusika mtego andaka kwa ngozi ya kazini kwa ngola papa msafara nge kusika nyosho watu ile sana kusala kisala leo pesa betu kimya pesa betu ngolo pesa betu mayele ya kutamsina jambo ngee papa kala mama betu mekilama na tuwala sana pesa betu ina nge mkila betu na mjumba Mungu ya papa sunga yani tulimina yani pesa yani mayele yani kila betu ina pia ina kuwa pepe kesa adila papa ogana betu kulifika mwogo ndio kimya na kufanyia betu kisika bikio kuandaka kisika bikio kambia kisika nyoshi kisika kizia bikio kisaba jumuni kisika kwa nyoshi kisika sana bana ndio nyoshi betuolo mbika yake kisema na kuwa tata mwana tata kama nyoshi amen. Verset 15. Référence na biso ezali na mokanda ya Job chapitre 30 verset 1. Soki tozwi mokanda na biso kotenga eza boye na kombo ya tata pe ya mwana pe elimo mosantu. Yawe nzambe na yo alobi ete nakokona bango likolo na mabele na bango penza bakobikola lisusu te na mabele na bango oyo epesaki ngai bango. Tolekisi mpona mokanda na biso ya Job chapitre 30 verset chapitre 30 verset 1. Kuna elobi boye nde sasa yipi bato basekaki ngai baoyo bakonaki ngai na bilanga te. Nde sasa yipi elobi boye bato basekaki ngai baoyo bakokani na ngai na bilanga te baoyo nandimaki tata na bango te ete natya bango elongo na bambuwa na etonga na ngai. Tobondela na kombo ya tata pe ya mwana pe elimo mosantu.
papa Kisolokele Lukelo, papa Dalungana Kiangani, papa Dangenda Kutima. Papa ya liboso tozongisi matondo mingi pambate obateli biso bukumu bima pe okomisi biso na tongwa lelo. Papa tala mokola lelo epesameli ngai mwana na yo. Papa nazali mwasi ya masumu nakotambolaka na ndenge elingi yo te, nakosalaka makambo oyo papa Simon Kimbangu oyo yolingaka te, kasi mokola lelo epesameli ngai. Papa limbisa mabe na ngai nyonso oyo nakosalaka mokolo na mokolo. Papa tika ete bino bambola misato botelembela na makolo na ngai pe boloba na monoko na ngai oyo kobima ngai eute epai na ngai te, kasi ezali esprit epai na bino bambola misato. Ebandeli mpe suka natiki nyonso na maboko na bino na komba tata pe ya mwana pe Limongo Santu esengelaka monso. Amen. Na komba tata pe ya mwana pe Limongo Santu totangaki mikanda na biso ya liboso ya banzembo. Totangaki na banzembo chapitre 112 verset 1 à 4. Mukanda na biso ya banzembo. Banzembo oyo bana Israeli bakande kobenga yango banzembo. Mutatangu babimaki na mosakoli na mutatangu babimaki na boyungu na bango ya Katsanza na tango ya mosakoli Malashi kino na tango oyo. Bazalaki koyemba yango lolenge biso pe tokoyemba ka banzembo na biso. Pe ebengamaki na monoko na bango ya baebele ete teshiline la kisi kosanjola tofilote la kisi kobondela. Banzembo oyo ebengamaka ete banzembo ya David ezali David mutu akomaka yango, pamba te David azalaka mutu ya liboso oyo ayembelaki Nzambe banzembo, pe ye mpe azalaki mutu ya liboso oyo asanjolaki Yawe na banzembo. Yango wana tokotalaka tokomonaka ete loyembo epai ya David wana ezali David mutu akomaki yango. Soki tomoni ete loyembo nzembo epai ya bayembi wana ezali David te mutu akomaki yango, pamba te David mutu akomelaki yango. David pe azali mutu ya liboso oyo ayembelaki Nzambe banzembo mingi. Ye moko David ayembelaki Nzambe 73 nzembo. Azafa ayembaki, Kora pe ayembaki, Etana pe ayembaki. Banzembo nyonso ezali 150. 100 nzembo eyebanaki bato oyo bayembaki yango, kasi 50 nzembo nde eyebanaki te banani oyo bayembaki yango. Nde yango wana bayaki kopesa yango epai ya David, pamba te David azwa banzembo wana atia yango na mokanda na ye. Nde tokomona mokanda ya puissant eza na 150 nzembo. 100 nzembo bato bayembaki yango eyebanaki. Nde na tango wana bato tango bazalaki na temple ya Zerubabel na boumbu to babimaki na boumbu na bango ya Egypte oyo ya 70 ans na Babel. Biso na soki boumbu wana ya 70 ans oyo koko kinzembo pe azalaka na kati ya boumbu wana na kobima na bango nde bazwaki banzembo na bango batiaki yango na balivre na banzembo nyonso ndenge pe biso totiaka banzembo na biso. Yango wana balobaka ete moto oyo ayembaka abondelaka mbala ya mibale. Katikati na mokanda na biso ya banzembo David ayembelaki Nzambe. David akumisaki Nzambe pe abinelaki Nzambe na katikati na banzembo. Pe asanzolaki Nzambe na banzembo pe alelaki epai ya Nzambe na banzembo. Yango wana mokanda ya pisom na nyonso biso osengaka. Ezala libondeli ya pasi, ezala libondeli ya esengo. Soko fongoli mokanda ya David okomona kuna. Awa na sika balobi boye. Alleluya. Esengo ezali na moto oyo akobangaka Yawe. Oyo akosepelaka na mibeko na ye mingi. Bana na ye bakozala na nguya kati na mokili. Libota na bosembu ekozala na esengo. Ndako na ye ekozala na mosolo pe na biloko nyonso. Awa ezolobela biso ke na esengo oyo moto oyo ayebi tata Nzambe azalaka. Yo tata na mama bino boyebi Nzambe. Libota na yo ekozala na esengo. Bana na yo bakozala na bozwi. Libota na yo kozala na bozwi. Mokolo moko te okokufa nzala katikati na ndako na yo. Pamba te ozosanzola Nzambe pe ozosalela tata Nzambe. Yango wana tata Nzambe akozala pembeni na yo na boyengebeli na ye nyonso akozala pembeni na yo. Donc akozala manda na première génération ti na 4e génération pe akobatela libota na yo. Yango wana David ayembelaki Nzambe pe David abinelaki Nzambe na banzembo pe akumisaki Nzambe. Yango balobaki kobondela ezali koyemba ezali kobondela mbala mibale. Yango mona tango nyonso esika ozali tango moni kozala wana esengo ozala wana ndako yemba na yo bondela na osanjola Nzambe pamba te ozoyembela Nzambe. Ozopesa Nzambe azopesa o makasi Nzambe azolela biso za to boza yango mona tango tozala na babeko tozala na banzembo mawa
banzemba kolelepa etata nzambe banzemba komonzemo tomona ntango tokɔtaka babeko ntango ozoyeba banzembo mosusu moto azoyeba nzembo moko ya mawa azoyeba nzembo moko azolela koti na kati akoti mpenza na profondeur ya nzembo okomona mpe kaka baangelu bakiti na ye baye kopesa ye bamessage baangelu bakiti na ye baye kopesa ye oyo ye azali kosenga yango wana tolobaka ete koyemba ezali kobondeli ya mbala mibale batata na bamama mateya na biso ya mokanda na biso ya liboso toleki tokoti na mokanda na biso ya mibale totangaki mibeko zomi Exode chapitre 20 verset 1 à 17 Exode elakisi kobima soki kobima ezalaki kokota nde ezalaki liboso tata nzambe alakaka na Abraham ete libota na ye ekokende na bowumbu na mbula 400 ans ntango elaka ekokaki bana Israel bakendaki bowumbu bakotaki 70 personnes kasi babimaki 600 000 ya bato batangaki batata to bamama oyo bazalaka na moins de 20 ans te batangaka baoyo bazalaka na plus de 20 ans pamba te bango nde bakokoka kokende kobunda bitumba Moïse abimisaki bana Israel na mokili na Egypte ntango bakomaki na ngomba ya Sinai tata nzambe apesaki bango mibeko zomi batambola na yango pamba te nzambe azali bule esengeli mpe bango bazala bule ntango bakomaki penepene na mokili ya Kanana mokili ya elaka kuna na Kanana tata nzambe apesaki na Moïse ete apona balongi 12 bakende kotala mokili ya elaka na Kanana bapone balongi 12 bakendaki kokende mpe kozonga na bango basalaki 40 jours ntango bakei bazongi baye koyebisa na Moïse mpe na lingomba mobimba mokili touti ezali kitoko eloko ya koluka kuna ezali te kasi likambo ya pasi tomoni kuna bato bazali kuna bazali milai minene bambinga biso na bango tozali lokola bamayoyo likambo wana esalaki tata nzambe pasi mpe tata nzambe alobi na bango na maso oyo nga nasaleli bino moko te oyo andimeli ngai kaka Yosua na Caleb nde bakokota pamba te bango nde bato bandimeli ngai na 600 000 personnes nyonso wana banzoto na bango ekufaki na mai oyo moko te abikaki kaka Yosua na Caleb nde babikaki na ekeke na biso bana ya papa Simo Kimbangu bana ya tata Simo Kimbangu tozali photocopie ya bana Israel na ndenge nini bana Israel bakotaka na bowumbu na Egypte pendant 430 ans biso pe ruta koko na biso zinga kufu azwaka baptisme na bamissionnaire na 1491 kino ebandeli ya papa Simo Kimbangu na 1921 soki tosali kalki tokomona ete biso pe tozalaki na bowumbu ya 430 ans bana Israel bazwaka mibeko mbala mibale na ngomba ya Sinai pe na mokili elaka kuna na Kanana biso pe bakimbangisa tozwaka mibeko mbala mibale na tongo na culte matinal pe na soirée spirituelle bana ya papa Simo Kimbangu biso bakimbangisa tozali ba photocopie ya bana Israel katikati na mibeko na 10 commandements oyo tozwaka mibeko ya mokie ezali te mibeko pe ya monene ezali te nyonso ezali mibeko soki oza na 10 olongoli 1 okotikala na 0 soki oza na 10 olongoli 0 okotikala na 1 yango wana mibeko ya mokie ezali te na mibeko ya monene pe ezali te bana ya papa Simo Kimbangu biso ntango nyonso lelo oyo tozali susu bato moko te bakobetela biso te mpo na mibeko pamba te biso tobotami na mibeko tokoli na mibeko ntango nyonso tozwaka mibeko lelo tokotuna mwana na biso ya mokie mibeko eza na chapitre nini mwana kolobela yo Exode 21 à 17 katikati na mibeko balobi na biso ete okoboma te okosala ekobo te okoyiba te okoloba matata yo na lokuta na ntina na mojaleli na yo te babiloko wana yango nde biso tolingaka mingi oyo tata nzambe azopekisa ntango tata nzambe azopekisa likambo na ye biso bana ya papa Simo Kimbangu tozala na botosi soki totosi te tokotikala soki totosi te na oyo biso papa Simo Kimbangu azolobela biso ntango nyonso ekozala mpasi mpo na biso pamba te botosi ezali mobeko ya liboso tata nzambe apesaki Adam na Eva kasi eloko ezali kokitisa kondima na biso bana papa Simo Kimbangu ezali kaka likambo ya botosi oyo balobi na biso tosala te yango tozosala oyo balobi na biso tosala yango tozosala te kasi biso bana ya papa Simo Kimbangu surtout biso bagene
surtout biso ba jeune so ba bino ko sala te ngana ko sala nga ngana sana nu jeune maman kasi oya bakaka eloko moko ezozela biso ntango asuka nde ntango bakotiela image na yo nyonso nde tokolela okolobake papa nga nazalaki paster katikati na lingomba na yo nga nazalaki mama diagonese katikati na lingomba na yo koloba nayebi yo te toluka nyonso oyo ya tata totika nyonso oyo ya mokili toluka liboso bokonzi ya likolo pamba te nyonso ekopesamela biso bokonzi nyonso ya mokili oyo ekoleka kasi ya nzambe ekoleka te totala na mokili totala banda tobanda ti lelo bamakambo tozomona katikati na bible mpo bango bapapa mpo bakei balobi na biso atikeli biso kaka bibilia oyo tokosalela katikati na bibilia kuna nyonso ezali kuna na kati ntango bokokoma ntango asuka ntango bozomona tozomona deya basigne de fin tozomona babilembo ndenge na ndenge tozomona bamakambo mabe mingi ezosalama tozomona biso na biso tozomona bamakambo nyonso ezosalama likambo tomonaki te oyo bakokola biso balobaki te kasi biso tozomona ngo na miso eske likambo tozososola te soki tososoli te ekozala ta mpo na biso ekozala ta no batanga bandako otonga masuwa azobenga bato boya totonga masuwa no boya totonga masuwa bato baboye mpe bamona ndenge nini baza kosala baventure kasi ntongo mokolo yango ekomaka mvula ebeti bato bakufi noa bakoti oyebisi bato mosusu bekolela noa mwasi na yo noa tomelaka na ye masanga esika moko mwasi na yo noa tomelaka na ye ve biso misika moko noa azalaki na eloko akoloba te pamba te nzambe nde moto akangaki masuwa wana kasi na kozanga kotosa bato nyonso bakufaki biso mpe bana papa Simon Kimbangu kiangani totosa mpe tosalela mpe tondima nde tokozwa lobiko soki totosi te ekozala mpasi mpo na biso yango wana bana papa Simon Kimbangu kiangani mibeko na biso oyo totangaka ntango nyonso butu moi soki obateli mibeko kimbangise ndenge ozalaka na esengo ozala na fiere pamba te nakoyeba kaka oyebi papa Simon Kimbangu oza na 50% mais 50% mosusu oyo otikali nango fo bunda nango obunda nango nini na mibeko na bolingo na misala sikoyo yo moko mpe mitala esika nini ozali esika nini yo telemeli pamba te yo mona papa Simon Kimbangu mokolo wana ekozala te papa Simon Kimbangu papa ngai nayembelaka ekozala te parceke oyebi mibeko oyebi nyonso biso balakisaka biso mingi na mokolo ntango papa alobaka bino bakimangise bokobetema mpe bokotunama parceke biso toyebi likambo yango biso toyebi bakotuna okimangise ntina nini ya papa Simon Kimbangu wapi nzambe na yo yoko na nzambe na ona nkamba kasi mutu musuba kotuna yo wapi nzambe na yo nzambe na makufelenga ne kuluzu nzambe na ngazala kana lola nzambe na ngaba misuba kanisaka ete nzambe na azali mopepe nzambe azali molimo azali ndeke me yo oyebi pasi nzambe azali tango losi papa Simon Kimbangu azotelemela biso azopesa biso biyano na epe azotalisa biso nini oyo biso bana papa Simon Kimbangu tokosala nini pe biso bana papa Simon Kimbangu tokosala te yango wana bana papa Simon Kimbangu toyimayima te toza na nzambe na biso nzambe ya solo oyo alingi biso mingi oyo ye moko mimonisaka na bato na mokili mobimba mpe bisika nyonso oyo tozali na pasi ntango tofukami tozolela epai na ye azoya epai na ye azoloba na yo ete kosala te kozongisa te ngai nazali mpe na kozala na yo nakotika bino te ye alobi kotika biso lokola bana bitike te ye kozala na biso ntango nyonso tokosenga epai ya papa Simon Kimbangu ye ayaka ntango nyonso mpona kosalisa biso soki osambeli na oyo ya solo mpenza likambo nyonso oza nango tata nzambe akotika oto okozwa yango kasi soki osambeli na solo te wana nde probleme na yo ya mibeko zomi toleki totangaki mokanda na biso ya Amos chapitre 9 verset 15 Amos azalaki mosakoli na mboka ya Tekoasi azalaka liboso mosakoli te kasi azalaka mobateli ya bapate pe moloni nde tolobaka jardinier ye abotamaki na mokili ya Bayuda kasi asakolaki na bokonzi ya nord Amos azalaki na ntango ya mokonzi Uzia oyo atambusaki bokonzi ya mokili ya Bayuda pe ya Bayeloma mokonzi na bakonzi ya Israeli Amos nde akokaki kotangama te lokola basakoli minene ye atangamaki na ye kaka lokola basakoli moko ya mikie atangamaki lokola ba Isaele ba Jeremia ba Ezekiel ba Daniel pamba te kote na ye epamelaki masumu mingi ya bakonzi mingi
Pe azaki mosakoli moko bande koloba vérité. Amosa bande koloba vérité. Alobaki vérité lokola na Yohani Mobatisi epai ya Elon Antipa. Yango wana Amos azaki mosakoli moko oyo alobaka vérité. Ye azaki na jardinier telaka tata Nzambe nenga salaka. Azaki neka mobateli bapate. Azalaki neka mutu moko kaka ya mukie meka tata Nzambe atelemisaki ye. Nde akomaki mosakoli ye azaki koloba vérité Mosa yebanaki. Ya botamaki na mboka Bayuda. Kasi na mokande ya Mosi kuna lelo tokolobela date na biso ya le 6 juin. Toyebi ete le 6 juin esilaki koleka. Kasi lelo tozali le 9 juin lokola pe biso bakimbangiste awa tofetaka lokwa bisala bata ba effectif ba tozala apeta mingi te nde na mokolo ya le 6 juin 1921 ezalaki liyangani ya bamissionnaire pe bakatolike mpona kofunda Papa Simon Kimbangu epai bamissionnaire epai ya l'État belge nde na mokolo wana bafundaki Papa Simon Kimbangu bayaki na nkamba 25 soda mpona kokanga Papa Simon Kimbangu mpe mpona kosala makambo oyo ezalaki ndenge tata Nzambe ye moko nkolo Yesu abongisaki na mokolo wana. Na mokolo le 6 juin 2019 tofete 98e anniversaire na biso ya envahissement epai ya babelge. Biso nyonso toyebi mokolo yango ezalaka pasi. Mokolo yango ezalaka ya kolela, mokolo yango ezalaka bato balelaka mingi. Kasi lokola ezalaka mokolo o papa ye moko abongisaka na kibonzambe na yeke ekozalela kaka bongo. Mokolo yango ezali mokolo monene, me Papa Simon Kimbangu kianga na mokolo le 6 juin ezala mokolo monene. Mais ezalaka feti moko bato mosusu bamona neti banegligeaka yango. Mais oyo mpenza yebi histoire ya kimbangiste akoki konéglige feti wana te ya le 6 juin. Na mokolo yango bato balelaka mingi, badesole esalamaka mingi na mboka ya nkamba Jérusalem. Basoda bakotaka kuna baye koluka Papa Simon Kimbangu. Kasi lokola nkolo esayebisa Papa Simon Kimbangu zonga na mboka na oyo ya nkamba kuna nde esika bakokangela yo. Toyebi desole esalama kuna basoda baye na masasi. Babandi kobeta masasi. Ole masasi ebima bama ekomi kobima place ekomi kobima na katikati ya bato ya minduki. Bama ekomi kobima. Papa moko ayoki kanda azwi libanga abandi soda moko na mutu soda wana zoki akoyi na se monduki na ye kweki papa moko azoki wana nde Papa Simon Kimbangu ayoki kanda nde papa na bamaki libanga malgré ça bamande kosala ba deux papa alingaki te biso bapana nde bakimbangi to revendiquer contre bato wana betango papa na bami libanga wana nde basoda bazwi masasi babeti mama moko amemaki mwana na mokongo nde lisasi ezoki mwana na ye na mokongo mwana akufaki na mokolo wana pe azali kaka mwana oyo wana nde akufaki yango Papa Simon Kimbangu biso bana Papa Simon Kimbangu papa pekisaka biso kimbangista koki kolala jamais na kanda kimbangista koki jamais kosala likambo na kanda pamba ntango osala likambo na kanda Satan akoti Nzambe na biso alingaka te même ozala na raison te ye moko alobaka botika nyonso epai na ngai botika mikumba na bino nyonso epai na ngai ntango bakanda ezalaki yango wana mwana ayaki kokufa na mokolo yango mokolo oyo le 6 juin ezalaka mokolo moko ya pasi basalaki sakanage makasi na mboka ya nkamba Jérusalem kasi lelo tomoni ete mokolo ekoma esengo tokoma kosepela na yango nde na mokolo yango Papa Simon Papa Fuma Mbanza ayaka kopesa yango epai ya bandeko na biso bamusicien mpona fete ya bafanfort mpona fete ya bandeko na biso bamusicien ya fanfort kimbangiste na ntango wana na papa denge nazalaka mwana mokie abandaka kotanga na boma kuna na bomba kuna nde papa dengenda ayaki koyekola musique ndalo baka mokolo ezali na église na biso pe kimbangine kokota fanfare kimbangiste uta likolo na ntango bamasakre na nyonso bandako kosalama na mboka ya nkamba fanfare emonanaka na likolo bato bazobeta musique bato bazosepela nde mama moko kuta azalaka na bosani kombo mama azalaka na biso papa Simon Kimbangu papa zomisa na nga na mokili oyo nakende kosepela na ngai nde mama na akufaka akendaka na ye po amonaka esengo ezalaka makasi nde mama na azongaka na ye nde akendaki kosepela na mokolo yango
tango tango nyonso biso bana papa Simon Kimbangu histoire qui marie c'est ça moulayi histoire na biso eza moulayi makasi mpo so tobandi kobeta yango libanda lelo ti lobi mais tokobeta kaka ndambu tokozwa kaka oyo parti ya ndambu yango wana mokolo na biso ya fete ya le 6 juin eleka ya biso makasi ezalaki esengo makasi ndenge kaka papa balobaka na mokolo bafeti na bango soki obondeli na yo na solo osengi na yo na solo likolo ezalaka nango ya kofungwama tata nzambe ayokaka nyonso oyo biso tolola epai na ye yango wana tosepela pamba te toza na nzambe na biso ya kotikaka biso te ntango nyonso tokobelelaka ye mpe ntango nyonso tokoyaka pembeni na ye ye akoyokelaka biso mpe akosalisaka biso papa Simon Kimbangu amonaki mpasi asali 30 ans de prison kasi ata mokolo moko te boyoka mokili elobeli ye boyoka teke papa Simon Kimbangu elobeli ye balobela ye biso moko kutu nano biso moko nano baafricain nano banoir tondimelaka ye te kasi mokolo yango ekozala kaka mokolo moko oyo biso nyonso tokoyebake ntina nini ya Kimbangu azalaki nani ntango ezokende pembeni ntango ekomi pembeni tozala na distraction te pamba te tokomi pembeni satana mpe aye na badistraction na ye bandenge mpona kobungisa bana ya papa Simon Kimbangu mwana papa Simon Kimbangu soki ozali na makasi te mopepe oyo komema yo ndenge papa na biso moko badaye koloba bana ya papa Simon Kimbangu soki oza na badistraction okomona nzambe alingaka te bana na ye surtout biso bana ya papa Simon Kimbangu bana ya bilembo tosala bavanti na makambo mosusu kasi soki oka mwana papa Simon Kimbangu ozalaki na kati obimi osali bavantir omona kaka oumela te okokufa lolenge tomona batata na biso moko boye ye azalaki na ye mwana papa Simon Kimbangu abandaki kosala makambo papa Simon Kimbangu ntango akomi kosala makambo mabe ntango nyonso papa Simon Kimbangu azoka koloba na ye mwana na ngai nzambe na yo nalingeli yo na nzela oyo te akoyoka lelo lobi apo lobi kuna ye azongeli lisusu ndenge ntango wana papa ayaki kozwa molimo na ye ndenge moko biso bana ya papa Simon Kimbangu mokanda na biso ya référence lelo ezali na mokanda ya Job otangaki Job chapitre 30 verset 1 mokanda ya Job biso nyonso toyebi tokolobela kaka kondima ya Job andimelaki nzambe mingi Job asalelaki nzambe mpe eloko nyonso ebikisaki ye ezalaki kaka kondima ntango nyonso Job biloko na ye nyonso ebebi bana na ye bakufi eloko moko si te atikali nango kasi bato baye bakamarade ya Job bazoseka Job me ntango nyonso baye koyebisa ye Job bana na yo bakufi ya lobi totika nzambe azwa lokumu pamba te ye mpe moto apesaka ye mpe moto azwaka totika ye azwa lokumu ebongo soki ezalaki ngai na yo baye koyebisa yo bongo na nyonso elekaki na ntango ya kala eske yo mwana papa Simon Kimbangu kozala na kondima lelo soka problème mokie ozosambela nzambe ozozwa solution nango te okoyoka kaka ndenge kobeta mabako papa Simon Kimbangu nazosambela yo me naozwa solution nango te boye kasi eske ozosambela tata nzambe wana eske oza na kondima nde moto ebikisaka bato kondima nde moto ebikisaka mamaki ya tondo osoki oza na kondima te okobikisama te ntango ozosenga likambo mpa tata nzambe yo moko mpe ezala na kondima tia nzambe na yo na épreuve ntango kotia nzambe na épreuve yo moko ozali na kondima nde okobikisama mais soki oza na kondima te nyonso okosala ezalango kaka pamba yango wana fo ozala na kobikisama na mokanda ya Job balobi ete kondima ezali mama na likambo epai ya moyengebele moto akobikisama mpona kondima na ye Job azalaki na kondima andimelaki tata nzambe na nyonso ebandaki kokomela ye babiloko na ye nyonso barichesse na ye nyonso bana na ye ndambu na ye biloko nyonso atikalaki maboko pamba kasi alobaki ete tika nzambe azwa lokumu pamba te ye moto apesaka ye nde mpe ye moto abikisaka yango wana azalaki na kondima makasi biso mpe bana papa Simon Kimbangu soki tozali na kondima nde tokobikisama soki toza na kondima te ekozala kaka pasi lokola ezala kaka pasi likolo ya pasi yango papa azotenga biso ntango nyonso bamama bomema bana na bino na ndako ya nzambe boyena bango katikati na ngai bolakisa bana na bino nzela ya papa Simon Kimbangu ntango mosusu na ntango wana bana na bino bakobikisama toyebi ete mama moko azalaki na bana na ye
na mwana na ye mama bake mama nzala kande ba mama bazala nzala pasi mama mimi mwana nena bilanga mwana ngatikela bilanga kuna toke kulukeloka ko ya kolia bilanga ne zaki ya yete kasi mama yebisi mwana na ngaye mama na tikio awa yo tala na gauche tala na droite soki mutazoya yo pesa signe mwana tuli mama yo yebisi ngaka na tala na gauche na tala na droite e bongo likolo vraiment mama apitise le menacé azui mwana abimi na mwana apparemment badimi batika ele sukozote pona ni tango yo mama zote ya mwana na yo mwana totika mabe bokolo musio mama ozala na faiblesse mais mwana koyebisa yo mama le baki na biso nini tango no zote la biso nini tango nyo so baloba na biso nini tokoyiba te toboma te tokosa te mwana pe azongisi mama na nzela pe mwana atei mama biso bana ya papa Simon Kimbangu kiangalo temi na biso ya mokolo lelo eza ete tobongola mitema na biso po toyebi ngonga te toyebi mpe mokolo te soki tobongoli mitema na biso te ezali pasi mutu moko ayebi ngonga te mutu moko mpe ayebi mokolo te po ntango liwe eyaka elakaka te toyi kozala na yo lelo boye lobi toza lisusu te kasi soki obongolaki te na ntango kala tozalaki bana mikie tobanda kokanisa te soki tokoli nde tokosala mosala ya tata nzambe oyo ezalaki lokuta mosala ya tata nzambe po kobanda yango na bomwana ozokola nango ozokola nango ozokola na yango soki okoli na yango te nde ekozala pasi tobongola mitema na biso totika nyonso ya mabe tosala kaka oyo papa Simon Kimbangu kianga azolinga tosala pe oyo papa Simon Kimbangu azosenga tozala kaka na kondima tozala na kondima papa moko ntango nyonso azoloba bana nanga bozala na kondima pasi ekoti na mokili nyonso pasi ekoti bato nyonso bazolela ntango nga nakende epai papa na nkamba naleli epai papa natina na biso awa na Amérique papa alobi mwana na ngai bato Europe bazolela bato États-Unis bazolela mokili nyonso ezolela kasi tata nzambe nde ye moko nde ayebi mpo na nini po ye moko tata Simon Kimbangu amoni ete bana na ye nyonso bazolela esala na mokili Europe bazolela partout bazolela na pasi oyo soko ozala motema te oko mingi toke na Kinshasa totala Kinshasa bato maboma mwa ete o asimbaki kisi asalaki mpona nini mpona kozanga kondima kasi na Kinshasa yango mpe kaka pasi ezali me baza na volonté makasi ya kosala misala ya lingomba kende kotala na nkamba bamama geyo bazotonga bamama bazosala misala bazotonga mise ozomona bamama bazomata na nkamba bazozombango na bango ya pasi kasi bazosala misala ya tata Simon Kimbangu jamais bapesa bekateli bana ya papa Simon Kimbangu ya Congo batikala ndenge mo mpe na biso ya bana papa Simon Kimbangu na mboka Brésil soki tolobi ete tokosala misala ya papa Simon Kimbangu tokosala yango mpenza na kondima nyonso mpe na makambo nyonso biso mpe tokotangama ndenge bato mosusu mpe bazotangama tosala mosala ya tata nzambe na ndenge ya solo tolemba te toyimayima mpe te tokontinue kaka kosala mosala ya papa Simon Kimbangu mpona nini na ntango asuka epesa biso lifuti tosisi na biso boye na komba tata mpe ya mwana mpe ni momosantu totelema tobongela. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons ainsi à ceux qui nous ont offensés. Mais ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartient le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Namino koposande bobenga ngai nzambe na ate nalite maposande kosala masumu namino koposande bobenga ngai nzambe nalite maposande kosala masumu namino koposande bobenga ngai nzambe solo mengeni na sepelisa